Congolais asila soni te, congolais asila soni te. Botala nano ba écrit oyo oyo Mbuta Lokasi akomi. Mbuta Lokasi asila soni te, papa mokolo ana bana mais buzoba esila ye na mbanga te. Ye eloko nini yango asala na Congo, na musique ya Congo oyo tomona o apport nini yango aya nango na musique na Congo? Ye comédien, moto maboke na maboke na banda kosala, ata lopango ya pamba tomona te, ndako ya pamba tomona te, locataire pe locataire ndenge na ndako ya potopoto na quartier kutu ezanga nkombo oyo eyebani te na Kisasa, toyebaka te soki alalaka wapi. Mais lelo akomi koloba bato: "Non, moi j'ai livré des concerts dans 26 pays, j'étais le premier sur Hit Parade pendant 9 mois, j'ai connu le succès avant tous les musiciens de Wenge Maison Mère, y compris Ferre, Héritier, Tony Kalonji." Yo, yo obeta concert na 26 pays ya wapi? Totangela ba pays oyo Ferre Gola akoma abeta ba musique. Yo, Ferre Gola abeta concert na Russie, esika même français elobamaka te, mais abeti concert kuna na lingala live mondele aye. Ferre Gola atambola Afrique mobimba. Ferre Gola lelo, depuis Dynastie ebimi na Amazon, eza premier, ça fait lelo 4 mois na Amazon, eza yango na yango na kati ya 5 premier, eza yango na yango. Miyo koloba bato Hit Parade, Hit Parade ya wapi? Bozangaka mpe so bozanga eloko kosala, bofanda na bino na ba Vincent na bino, bato moko toyebaka te. Musique na biso, culture na biso ekotomboma te na buzoba na bino. Yo, tomona eloko nini ozomba? Ferre Gola multimillionnaire, tala bandako aza nango, combien de niveau? Ba 5 niveau, ba 10 niveau. Yo, tomona ata ndako na yo, ndako esika olalaka tomona? Lakisa biso ndako oyo obimisa yango, osomba yango na musique, ozwa musique, obeta ndako osomba, lakisa biso. Ferre Gola aza na ba contrat ya monene monene. Ferre Gola aki koyembela banyama, bapesa ye mbongo combien? Bapesa mbongo combien? Mbongo ekota combien mpona na nani na biso, mpona ba réserve ya banyama na biso? 200 millions de dollars oyo asinya mpo abeta, 200 millions mpo ekota na nani, na Institut national na biso ya réserve. 200 millions bapesa na RDC. Ye moko bapesa ye cachet ya 2 millions mpo akende koyembela banyama. UNESCO, mpo abetela mpe ayemba mpe UNESCO, mpo ntango rumba ekotaki na patrimoine national international, azwaki combien? Est-ce yo bayebi yo na musique? Yo nani nayebi yo? Toyebaki na ba comédie, ozoya ozopakola banani, bakala, ba poussière ya moto na elongi ekomi pembe, ozwi bafufuti, ozwi babiloko baki na libumu, ba trailing. Ata kolata, l'époque oyebaka kolata te, ozalaki na ba trailing. Tala, soki oyebi makambo te, tika. Bato basila ngala lokwa bino, botika na bino. So bozangi ba argument koloba, kosala bato na ba télévision, botika. Bokóma te ko déborder, okóma te ko déborder. Yo moto, moto solo lokwa yo, osali te mbanga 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 solo, mino va mino etondi mbanga lokwa kaima, mino ebimi lokwa crocodile. Yo libumu ngando, yo tokokango, tokotongola pilipili, libumu wana ekita te, tokobeta yo. Ozosaka na biso, keba. Yo mbuta liborodo, keba. Mbuta makrokoso, keba, keba na yo, keba na yo. Ferre Gola abeta ba concert na ba Éthiopie, abeta ba concert na ba Nairobi, ba Abidjan, ba Cameroun, ba Gabon, ba Afrique du Sud, ba Zambie, ba Tanzanie, esika yo kutu okóma te, ba Angola, ba pays ya monene monene wana. Le Padre akóma kuna, abeta ba concert ya makasi. Yo kobeta eloko te, mais ozoloba oyo osala soki ba hit, osala soki 9 mois. Est ce que hit na yo na mokolo ya lelo eza na valeur? Obeta hit, oza na ba disque te ya kobeta lelo te. Bimisa nzembo, nzembo wana obimisaka nsima nsima ntango okendaka ziro, osala ba tournée lokuta bi ozongi oyo bana musique. Nzembo obeta na ba artiste ya ziro wana eyokana na à part na Radio Okapi? Banani ba télécharge yango? Banani ba télécharge à part Radio Okapi? Keba na yo, keba yo, keba. Soki ozo continuer, tokoya kobeta yo. Tobanda sikoyo opération. Olobi mabe na biso, tokobeta yo. Keba. Tokebisi yo, so omeki lisusu frappe, tokobanda kolanda kobeta yo. So omeki na kotina moko atombola buko makolo, bana no basouffrir yo. Mobola zoba, marionnette e mobolo qui se respecte pas. Babola base respectaka mpo baza nango te. Mais yo lokola oza boro tatine Fani abetaka adiembikaka na nsima, olingi oyo oyebana omesana na bato villageois.